Par le nom de Jésus, que la main de Dieu soit parmi nous. Que Dieu nous accompagne. Alléluia Jésus. Sois loué Jésus. Alléluia Jésus. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi Seigneur. Que la main de Dieu dans ta vie cet après-midi. Que notre Dieu nous accompagne. Je sais que Dieu est tellement vivant. Dieu est parmi nous. Dieu est en train d'opérer des grandes choses. Il est en train d'opérer des grandes choses. Alléluia. La vie à l'extérieur de Koboko. Zambé a mis son zambon. Yenda a mis le coup à yo. Zambé a mis son zambon. Yenda a mis le coup à yo. Les coups à la mission. Zambé a mis encore. Les coups à plein de vie. Zambé a mis encore. Et la zone a l'équité. Bon, il a eu un côté à la oreille de mon côté. Na combo na Yesu Masi. Okabude mi tubania sama sama ki. Mais Zambé a mis son zambon. Oya tosana ya alliance. Oya solima ete. Akere na kuruse. Makina esopani. Biso tosana alliance. Tosana alliance na ye. Eh yebi kisa biso. A déclaré mission juste. Amen. La mission toujours en paix. Que nous saluons la juste. Alléluia. Qui est comparable à ce Dieu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Vous mettez les hommes dans votre place. Par le nom puissant de Jésus. Vous mettez les hommes dans votre place. Allez, que cet après-midi, vous avez la part de la mission. Vous avez la part de la vie de l'homme. Vous avez la part de la vie. Vous avez la part de la vie. Vous avez la suite. Parce qu'ils avaient la mission. Azalisa. Atikalisa. Par le nom puissant de Jésus. Alléluia. Glory be to God. Amen, amen. Nous sommes pas pour l'ensemble de Tirana. Nous sommes pas pour l'ensemble de bien-aimés. Parce que les Zambés ont été sur le cœur. Que Dieu a mon païen. Mon païen a mon païen. Alléluia. Amen. On a un vous pouvez aller sur le Amen. Les Zambés a sa Amen. Les essais de photos au canapé. Amen. Tout le qui peut, maman mon païen, papa mon païen, aïe à pas mon libis. Amen. Alléluia. Il y a des gens qui sont l'extérieur de Congo. N'a pas de côté à l'heure. Amen. Mais vous avez des gens qui sont morts. Amen. Amen. Alléluia. Glory be to God. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Alléluia. La vie d'Azali une bénédiction pour la mission. Amen. Asali Moussalamik. Et que l'on soit mon aïe. Nous allons mettre la qualité à l'Israël. Alléluia. Et ça quand il sortait le pays ici. Amen. Alléluia. Je n'ai pas besoin papa Dieu va vous arrêter. Non, non, ça comme ça. Il faut atterrir. Amen. Mais la vérité, il y a une capacité mingo de zama tchekati. Amen. Il y a un monde de la ponaye. Amen. Dans un monde de la paix, nous sommes ensemble là. Amen. Comment de la ponaye au tika et des âmes dans la salle. Amen. Par le nom puissant de Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Je prie pour toi maman par le nom puissant de Jésus. Que Dieu soit ensemble avec toi aujourd'hui. Aujourd'hui, je laisse cette chair ici pour la demande. Que la main de Dieu vous accompagne aujourd'hui. Je sais que c'est un bon moment que Dieu a préparé de nous exhorter et nous conduire à la vie. Seigneur, je laisse cette unité entre tes bonnes œuvres. Accompagne-la et je prie pour elle. Et je tends ma main sur elle. Cette main ici n'est pas tout simplement ma main, mais c'est ta main, Seigneur. Manifestez en elle parce que c'est ta servante. Maintenant, elle est maintenant ta servante. Elle se lève encore. Elle se lève encore, comme elle a toujours fait cela, par le nom puissant de Jésus. Sois béni, maman. Et prends cette parole-là. Libère cette parole par le nom de Jésus.
ce que Dieu a confié, Dieu a mis en toi, que cela puisse se manifester par le nom puissant de Jésus. Et nous serions bénis. Et cette personne, une maison de Jacob, sera réellement bénie. Parce que je sais que Dieu nous a pris en charge par le nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Alors, je vais faire une maman avec vous. Alléluia. Permettre ngai na telema liboso na biso lelo mpona partager liba moko oyo nzambe atina motema na nga eko kopambola vi na ngai vi na yo vi ya ndeko moko akolanda biso nzambe wana azwa lokumu mpe na kopesa merci na mosali na nzambe papa Emmanuel na confiance oyo asali kotelemisa ngai liboso na bino nzambe wana amona ye akanisela ye na kombo na Yesu tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu tout-puissant ozali nzambe na makasi na nga moko na kokite nzambe na telemi liboso bandeko na ngai nzambe maloba nyonso makati na nga ezala maloba kokuta epai na yo nzambe ezali pamboli na moto moko akoloka yango po te vi na ye epambolama ebikisama na kombo na Yesu Masiya. Amen. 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 Asali biso grâce tokuta na pokwa lelo tokuta lisusu kabola liloba moko oyo ekosunga ngai ekosunga ndeko moko ekosunga yo. Tenu na ngai na mokwa lelo ezali Dieu nous a pris en charge. Nzambe azwa yo na ngai en charge. Lisolo oyo édifie mingi édifie pe ngai mingi. Ezali lisolo oyo esunganga mingi. Soki na komi lelo ko nazali ezali moko ya passage oyo natanga édifia vi na nga. Yango ntango papa ayebisi ngai na serefie kaka na passage oyo pote epambola mpe yo ndeko kolanda pote vi na yo mpe epambolama ezala beni. Tokotanga na mokanda na Esaïe 46 na verset 3 jusqu'au verset 4 natangi na kombo na Yesu. Esaïe 46 verset 3 jusqu'au verset 4. Je lis au nom de Jésus-Christ. Écoutez-moi, maison de Jacob, et vous tous, reste de la maison d'Israël, vous que j'ai pris à ma charge dès votre origine, que j'ai porté dès votre naissance. Jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à votre vieillesse, je vous soutiendrai. Je l'ai fait et je vais le faire encore. Vous porter, vous soutenir et vous sauver. Amen. Ezali ba parole oyo nzambe apesaki na bana Israël. Nani wazali maison ya Jacob, nani wazali maison ya Israël. Ezali ngai na yo. Ba oyo tondimela Yesu lokola mokonzi ko mobikisi. Biso te ozali nzambe nda azali kopesa promesse epa ya bana na ye. Ngai na yo tozali bana na nzambe. Tondimela lokola mokonzi mobikisi. Apesi biso promesse alobi azali nzambe azwi ngai na yo en charge. Ayebi biso origine na biso. Akobatela biso kino kompaka na biso. Nzambe wana azwa lokumu. Nzambe wana anetolama. Tanto tozali koloba awa ezali kotalisa moko ya ba biloko oyo papa ataki biso le papa de ba ingrédient oyo kosala ete yo omona bénéfice oyo bien lipamboli oyo nzambe kana azali koloba azwi yo en charge. Esengeli kozala biloko oyo kosala ete yo o bénéficier na promesse oyo nzambe alobi pote ekokisana bomoi na yo. Ezali moko ya foi. Esengeli na yo kozala foi pote o pambolama ozwa bénéfice ya promesse oyo nzambe apesi biso bana na ye. Ezali lokola ngai na yo na kati ya bandako tozali bana. Tozala bana oyo toboti tozala mpe bana bapara na biso. Tondimela bapara na biso. Ata papa aza na mbongo te, ata azali, mais soki papa apesi yo parole wana yo kogarde yango kondima yango koloba ke nakozwa. Ngai nazali awa nazali moko ya expérience ya moko ya bapapa oyo lisolo ya papa ya kondima. Ntango na bana kokola na bana kondima papa na ngai mingi ata na sala ndenge na sengi eloko abanda kopesa nga nakola mwana toka fana kende classe na kolela. Et fois que ça n'a pas bien mon amicale. Au moment où on jusqu'à ce que papa a mis ça. Na balo yenda ke balo bimila wapi mais essentiel que na pesa ke
na pesa qui confiance na sala qui demande na ngai à répondre nga. Pourquoi? Parce que nazalaki mwana ko ya ye. Yango pe nazali ko senga na biso bande ko na ngai. To yeba ba identité na biso. Tozali ba na Nzambe, tozana droit ya ko bénéficier na ba promesse ya Nzambe. Tant que ozali liboso ya problème, liboso ya situation, il faut yeba ete nazana tata moko o akela ngai, azwana en charge. Alobi na ngai akobaki na ngai kilo kombaka na ngai. Na kaya problème na ngai nazali ko kene pe papa na ngai. Nazali na kondima, pe nazali na confiance na ye. Atali kabango ezandenge ni, mais lokola ye aza tata ko abotanga. Aza mutu azwanga en charge. Na okeni kake pai na ye. Nzambe akoyangola. Esenge na biso toza na confiance wana epai ya Nzambe. Eza toza na kondima wana, toza na considération wana. Atali kabango eza lolenge nini. Ezali ko mema yo na niveau moko ozonga oloba te. Nazana mutu moko akela ngai. Azana mutu azwanga en charge. Esenge na memela ye solution na memela problème na ngai. Akopesa ngai yango. Ata emumeli. Ezo dépendre de na attitude na biso bande ko na ngai. Tant que vous avez un problème, attitude nini oyo ko kozana ngo liboso ya papa. Même le bala na biso ka bandako. Mwana ko azala ka poli. Azala na ndenge musu azwa biloko epai ya papa. Amen. Et ça bala musu aye ko senga lego avec insolence. Papa yo pesa ete. Mais mwana ko akoyana politesse nyonso akozwa yango avec facilité. Et c'est na biso tozana manière. Et l'homme le lenge ni tozali ko mema, tozali ko poussa na liboso papa na biso poto senda eloko poto zoyako avec facilité. Et ça ba biloko musu esenge na biso moko totika. Olo bate ngana zana mwana Nzambe. Papa na nga alingaka boy, papa na nga alingaka dubati. Et ça ba commandement bien ba loi na kati ya libota na kati ya famille papa etabisaka. Que mwana oyo akubima elingana kozoma elingana kosala boy. Biso pena ba na Nzambe esenge na biso to landa pe libeko ya Nzambe to kala eloko ni o Nzambe alingi na eloko o Nzambe alingi te oyo Nzambe alingi na sala po na bénéficier na yango oyo Nzambe alingi te na sala te eza toza ba la mikete ba na ko push biso via ko Nzambe ezali vie moko ya liberté Nzambe apusha ka mutu te atinga ka mutu te eza volonté na yo esenge na biso to koma na niveau moko tozala na choix ya kosala sholobi ngai nazali mwana Nzambe eloko esengeli te bayebisa ngai eloko esengeli te bapushinga ngai lokola mwana Nzambe esengeli na ngai natambola dans la droiture natambola na kobanga Nzambe oyo ezali kopesa Nzambe lokumu te nasala nini natika natambola avec kobanga Nzambe parce que kobanga Nzambe ezali moko ya bwanya tangi ozobanga Nzambe okoma na bwanya makambo mosusu okobandosala okobandoloba ezala mutu moko ta kopushwa koloba okobandosala différence bakawa domona ke mwana oyo azolanda nzela tata na ye mwana oyo azosala makambo papa nezopesa ye lokumu pe okomandozwa makambo malamu okobandoza na biloko mosusu okoforce te bamosusu bazonyoka mameyo essentiel oyebisaka Nzambe papa naza na besoin eloko oyo okomona papa pe akopesa avec facilité parce que ayebike mwana nga na botosi mwana nga alingaka nga asalaka po epesaka nga lokumu asepelisaka ngai okozwa ngo avec facilité bandeko na nga via Nzambe eza via kaka te eza via liberté ezali vie oyo yo moko esengeli opona po te obénéficier na babénéfice ya Nzambe mais soki ozoya lipa ya Nzambe avec badoute avec bamurmure okobénéficier te na parole na promesse oyo Nzambe apesi biso nazali kosoulever mpe mosusu assurance ntango Nzambe azali kopesa biso promesse wana ezali kolobela mpe moko ya assurance tokotanga na mokane na 1 Jean 5 na verset 14 na kombo na Yesu 1 Jean 5 na verset 14. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Amen. Les alliés qu'on a d'autre part, ceux qui te servent Nzambe, et l'oko, akoyoka biso pe akopesa biso yango. Pourquoi? Parce que tozali bako yaye. Azali ko assurer biso. Assurance ezali eloko moko ya mutu ya. Mutu oyo ozana ye. Mutu oyo akela yo, azali ko assurer yo. Kendenge yo zaboy. Ezala butu ezala moy na kozala na yo. Nzambe azali ko assurer biso, azali ko apesa biso assurance ya solo. Ezali lokola ba assurance oyo azali ko pesa mbongo poto ozala bombo so to kufi après bazong c'est biso ya ngote. Assurance oyo Nzambe azali ko lobe
ya biso ezali assurance ya solo. Assurance oyo kofuta mbongo te. Assurance oyo ezali kofile ba forme après yo kufanya bazongisela yo pe biso kokufi papa kozwa ya mote. Mais cette assurance eza assurance moko ya libela. Ezali alliance oyo osali na Nzambe. Alliance wana yango ezali assurance ya vie na yo. Assurance ondimi ngai na ndimeli Nzambe o akela ngai o apesa la souffle de vie o apesa la kimia o asala na bo Nzambe wana apesa la assurance o kaya problème na ngai likambo iyo na butu e na moi aza assurance na ngai ako défendre ngai assurance oyo ezali Nzambe pa ko défendre ngai na kaya problème na ngai na ko kende pa na ye tozala na bande ko na biso tozo en charge eza moko la assurance to pesa bango tozo futela bango bandako tozo futela bango ba minerval bana wana bandeko wana na kaya problème na bango bazonga ka ipa ya mutu azio assurance na bango bango benga ye ndenge naza koye minerval bazobenga ngai ndako sengeli na futa azana confiance na ke soki na bengi ye akopesa na mbongo wana na kofuta na kozwa solution na ngai apesi maloba na yo epesi assurance na kofuta. Ozomona biso pe Nzambe à travers sa parole il nous a donné cette assurance là soki to sengi eloko moko akopesa biso yango esengi tozana assurance wana epai na biso tant tozoya liboso na Nzambe yaka na assurance zala assuré zala na assuré kozala na doute moko te kozala inquiétude moko te parce que inquiétude doute ekoempêcher yo pour te ozwa eloko oyo ozali koluka bandeko na ngai. Bible ezali facile na zolo blanc nzela ya Nzambe ezali facile kaka biso moko bato to so compliqué na yango Nzambe azama mathématique moko ta biso ba équation te eza juste obéissance soko obéir na parole na ye okozwa oyo ozali koluka bandeko Nzambe wana Nzambe aza Nzambe il est Dieu il est le même hier aujourd'hui atika na ko changer te biso ne ba to changer ka biso ba to bongo la kolobi te lelo nazali api ya bilobi na kuma kuna mais Nzambe aza Nzambe soki alobi maloba na ye akokisaka yango Nzambe aza mwana moto te atikaka na dette bien nyongo ya moto te azali Nzambe bandeko na ngai nazali kofortifie biso ete tozala assurance wana epai ya Nzambe oyo akela ngai na yo Nzambe oyo akela likolo na se Nzambe wana azali kosenga na biso tozala assurance wana ezali mbongo te c'est sa parole. Essayez la biso to méditer maloba na ye butu moyo to iba kotanga maloba na ye yango na ko push biso ko yeba moli susu ya Nzambe soki olingi oyeba mutu essayez de pousser na pe na ye okoyeba mutu wana zala na ndenge nini asala ka ndenge nini biso bana Nzambe de musu to yoka kana musika to puso zaka musika to pusa na pe na Nzambe te essayez la biso to pusa na pe na Nzambe na nzela maloba na ye tango yo zali kotanga maloba na ye okoyeba Nzambe wana okoyeba ba droit na yo ezali Bible lobi na passage kinga elobi bo nde ozala na connaissance tango zo ya liboso Nzambe zo ya ke droit na nga ezaboy esenge na nga osala na bo ozo nzanga bo esenge to yeba maloba na Nzambe maloba oyo passage oyo na yeba yango tango na kuma kinazini e banda ko tungisanga tango na tanga ki passage oyo ya fortifia kinga e pesa kinga makasi mukomsu tafanda kina ndako tofani na papa mais na sentir moi na ngai bazo bouger so na yebisa papa te na me biso na yebisa ko décourager la kenda na toilette na fukama na utiliser passage oyo bandeko nanga na viva yango Nzambe yebisa ko pa yebisa na bitika na partager na bandeko ezali moko oyo na mona loboko na Nzambe asala na asala na fukama bandeko ngai na bonde ya Nzambe na yebisa Nzambe mwana oyo bazalaki mapasa mais mokano na yo otikaki aza na vie yo lobi na ngo kozwanga en charge oyebi ya origine oyebi bisika uti yo ndi muto permettre aza na bomwina za naye alors Nzambe nana kufite na komi bakate na lingi na mona loboko na yo Nzambe na mona maloba ko kokisama na vie na pote ngai na bana ko témoigner yo ke yo zali Nzambe manifeste toi na tino boko na limumuna ngana bisi mwana yo zali koyoka ndeko na ya endeki yo tikalaki Nzambe kwa permettre yo tikala yebi origine bisika yo uti Nzambe wana ika kozwa yo en charge o bouger bisika zali vie ezo makati na yo ndeko na ngai mwana bouger haleluya Nous avons passé des temps difficiles, mais maloba na Nzambe tindanga na kota na mozindo na luka Nzambe pote Nzambe za Nzambe tangu ya lobaka
akokisaka maloba na ye. Nzambe wana aza capable de changer bandoli na kati bomoi na biso. Aza capable de restaurer, aza capable de rétablir, aza capable de bénir. Rien n'est impossible dans Nzambe bande konanga. Il est juste et fidèle à sa parole. Maloba o eza na sapoter bande konanga. Maloba na eza na sapoter. Ce qui ote yango en pratique ne konanga. Okomona loboko na Nzambe ko bénéficier na ba promesse oyo Nzambe apesa. Bande ko nyonso na Bible bande konanga ba tia kondima. Baganda ba promesse ya Nzambe bamona loboko na Nzambe. Eza na mutu moko te bande konanga na Bible o makambo komela isa problème bien sali kam amkuta na kam mais azwa maloba na Nzambe atia yango en pratique. Vie ya chrétien eza une vie moko combat. Ezali bitumba eza te soki okomi mwana Nzambe lokola Nzambe alobi azwinga en charge nyonso de la rose na rose non. Esengeli na biso to passer na étape. Nde na étape yo ko passer na nzela wana Nzamba komona ke no ya solo. Mwana oyo andimela ngai. Ayeba ke ngande munazwa en charge. Ayeba ke ngande na sa assurance vie na ye. Na nzela ba épreuve ndio komona loboko na Nzambe. Bande mona ngai tozala te bato oyo liboso ya épreuve se lâcher. Donc on ne se lâcher jamais parce que l'esprit qui nous a donné, c'est l'esprit de force et de d'humilité. Nous ne pouvons pas lâcher devant un problème de vérité. Le coup de Cameroun est comme Melinga. Nazo Samuel, nazo Mone Logo, Tika Tika Nangai. Non, les alliés échecs. Ce qu'on dit qu'il y a la Kobe Kamaboko Bandemonga. Tous on a défi à relancer. N'a pas de tranquillité, mais avec les esprits de ce monde, les esprits de domination, les autorités, les chefs et les agents sataniques bien aimés. Quand nous avons les besoins, quand nous avons en charge, quelles que soient les dimensions de problème, et la gauche et la droite, la famille, la bandeko, c'est nous tous en charge, à ça Nicolo, à ça. Alors, il y a en charge, la combattre la yo, la combattre la yo, la préparer la danger, la soutenir, yo, bandeko, tout le monde va soutenir par la communauté. Dieu se confie dans l'homme, et celui qui se confie à l'éternel. Et celui qui se confie à un problème, ce n'est pas un Nzambe. Quelles que soient les dimensions, papa, problème na yo mema yo pa ya Nzambe. Tali sa Nzambe, yawe yo ndi mutu zwanga en charge. Oloba na ngoko soutenir nga. Na ngonga oyo soutenir nga yute pa na yo. Soutenir nga pesa nga makasi. Soki na yeba Nzambe telebisa nga na telema. Na lemba te, ba yina nga ba bisa masoni te. Yawe bakela nga. Na problème oyo ba ko bikisa nga. Na maladi oyo nazala ngo Nzambe. Maladi oyo eyo kisaka soni te. Maladi oyo ezwa contrôle na bomoi na Nzambe kango na pote ba yina na ba kasango bano ba ite yone muto zwanga en charge yone muto bakela ngai bande ko na so tuzo chaba ba ko na Nzambe na pratique so to comité na niveau ya ko yeba ke Nzambe ndiye muto zwa biso en charge quel que soit les problèmes to kolonga to kokende liboso ba yina biso ko yokisa na solo ba ko za la confondir. Mais qui sont de côté les mains. Nzamba lamba de konanga. Nzamba kolingo. Il est dit. Atela kama sumu na bisote. Papa il failli ça biso. To longo la culpabilité liboso na biso. Ezali ba moko oyo. Esala ka biso to mona ba promesse ya Nzambe te. Olobi okwesami. Olobi. Lokwa na kwesami. Nzamba koyoka losambo na ngai te. Te wende konanga. Ezali moko oyo jabe elema jabe utiliser la porte a décourager yo alongola yo pe na Nzambe alobiki na kana yo na problème na oyo Nzamba ko mona yo te Nzamba ko soutenir yo te Nzamba ko bakela yo te ko mona loboko na Nzambe to sana silence te pa ya Nzambe non to yeba ke to sana puis liboso na Nzambe to somba mona makila ya ngekote ya famille te ya camarade te mais na makila ma Yesu Masia Nzambe akama bena biso le lenge nini mais soki yo reconnaître que Nzambe yo zali tata oyanga nazali mwana epai na yo nasalaki mabe nazongi na sama kola bande kulanga Nzambe akolimbisa Nzambe akoyoka losambo na yo Nzambe akoyanga na yo eloko epai na biso bana Nzambe mingi batia doute kati na bango incrédulité esprit ya pardon ezali te kati na biso pardon ezali eloko oyo eliberaka mais Nzambe alikate bana Nzambe bayeba ke pardon ezali très nécessaire akoloba yango asali mabele toi s'excuser akokaka ngote vie na yo bénédiction ekangami parce que ozoko akoloba te ke Nzambe limbisanga na oyo nasali ozomona lisumu oyo eza monene Nzambe akolimbisanga te lisumu oyo eza impossible epai ya Nzambe rien n'est impossible liboso ya Nzambe rien n'est impossible tout est possible à celui qui croit soko ondimi ke Nzambe malgré masumu na ngai malgré mabe na ngai na pusani liboso na yo Nzambe akolimbisa yo il est juste et fidèle
empêcher Nzambe. Et ça les sous na yo, ça les sous ba parate ba kokote, mais ça les yonde o ke kolite ngana za mwana Nzambe. Mwana nyoso so ba sumuki, azuba ke papa lili sangai. Akale ba fumula akale ke ndako melo papa ko fumulo ndako. Akokozi sayo. Akale ba pimela ke 10 fois. Akale ba pimela ko melo bia ko iba waza mwana na ngamna bota susi wana. Tule mwana ko bimisa mwana mokili. Okokangela mwana atamba beta mokolo mote. Ata sali mabe to mwana ka bale bele na mokili. Nzinga na biso. Omoni bisa mwana so batali mwana ko bisa na bota yi. Mwana ko so na makamba mama na ye alinga na ilo lenga zali. Tata na ye alinga na ilo lenga ya zali. Parce aza mwana o ya boti. Amena mikumba na ye pendant 9 mois. Alors mabe na ile nini? Mwana wana mama na ye alinga ilo lenga zali. Ndenge moko biso na Nzambe. Nzambe amona kabiso. Azote na biso mwana wa kimusika na azo zina yo zonga. Ozonga na sama kolona ye. Oye bisa papa na za mwana akoyamba yo. Akofungula maboko. Tolongola ba inquiétude kati na biso. Tolongola oyo nusali ozongola mweza tina te. Ba initi biloko zali initi ezali ko empêcher zo kolongola pe na Nzambe. Eza biloko moko ezali ba futilité. Bible na biso tout est possible, tout est utile. Tout est permis mais tout n'est pas utile. Omo kolongola est-ce que nzela ko bazoloba? Likambo bazosala est-ce que c'est nécessaire ngai na sala yango? Est-ce que vous mettez nécessaire ngai ke nzela ba ninga ke bazokende? Tozala ba jeune fille ozokola ba musu bazotambola. Mais yo ozayuma te parce que ba iloko dini oyo ozoyeba ba ozosala. Lelo bakoma ko pesa ngo rezo pa ya ndeko na moko. Nzela ko ya pona. Nani lelo tozali? Et comment les passions si je savais comment déjà trop tard. Alors avant le bac si je savais c'est le moment. La koyeba ko sala choix. La koyeba muntu nini ozoza naye. Bisika ni ozocha makolo po de lobby kuna ko ngegete. Po de lobby kuna on bénéficier na ba bénéfice la promesse de Nzambe azali ko pesa biso. Ezali mutu ya nini bandeko na ngai. Totala lolenge tozalite. Totala lelote metala lobby na limsa Nzambe. Ata lelo na mekite. Ata lelo zo semble difficile. Mais na yebete na na komi pakate. Na na kufite. Yo Nzambe lokolo na pesa. Olobi na ngai jusqu'à mon yes Nzambe. Oko soutenir ngai. Oko batela ngai. Oko sunga ngai. Oko soutenir ngai. Nzambe. Akokusama no bana ye. Nzambe akosala. Nzambe akobikisa. Akosambola. Parce qu'il est Dieu. Ba oyo nyonso bataille na Nzambe. Jamais pas la confondre. Ba mona loboko na Nzambe. Exemple ma Bible c'est bele bande ko na ngai. Ta histoire ya Ruth na Naomi. Azalaki Naomi azalaki un étranger. Mboka mopaya mais andimeli moto oyo ayebi mboka na yete. Ayebi village na yete. Ayebi bande ko na yete. Ayebi ba mais il a accepté ça. C'était le problème de choix. Asala ki choix bazaki ni bale na Oprah. Mais Oprah le bakete na yebi bato bande ko Ruth te. Bana yebi bangote na yebi bande ko Naomi te. Na yebi mboka na bangote. Mais Ruth avait accepté. Accepté nini? Ba défi. Ayebi mboka wana te. Ayebi le ba jisaka te. Ayebi Nzambe na bangote mais il a accepté. Asali confiance pas ya Naomi. Naomi azali ko prêter image à Nzambe. Ayeba ki Naomi mboka Naomi mais il a accepté de suivre Naomi. Naomi c'est ketika. Kolanda na ketika na mboka na non. Je vais te suivre. Bande kolanda to landa Nzambe. To landa Nzambe ata to yebi lobite mais juste to landa ye. To landa to tika nyonso. Mo pe koza na mbisemba mokili. E koza ba biloko ko iso ba facilité. Mais allez ko mona ozo natika nzela. Natika ko mela masanga. Natika la koza la ko baloba. Na enjoy. Mais read atika be enjoyment wana nyonso wana. Atika ba masanga, atika ba via ba camarade, atika biloko alanda ki Naomi ba balo présenter image ya Nzambe. Pour que bilaka na ye, ba promesse na ye e ko kisama. Lelo to koma ko mona read, to koma ko tanga ye. Obstacle boni vite en état qui n'est pas. Les meilleurs collègues à yango. Et ça toujours bête à ma soeur, mais ça facilité. Et ça facilité. Rita tiki nyo ça y a un bon côté, le côté assurance, le côté mon nom ba ya ba ebe ayeba ki angote. Abana ko le baki moa. Mais ayo ki ya. Azla ki na kondima. Papa yise biso nzamba mona kondima kati na biso. Rita azaki na kondima nzambe amoni, Naomi amoni, bazaki connecté par l'esprit. Tous de la connecter, nous avons connecté avec des bonnes personnes. Oui, mais ma biso na lipamboli na biso. Alléluia. Tous les gens nous avons discernement. Pas tout tous entourage na bango, tous entouré na banani. Pas tous entouré na bango. Moi, tous la connecter na pamboli na biso exact. C'est-à-dire qu'on groupe biso. Au fond de notre monde,
pendant longtemps. Vous avez bénéficié de l'autre côté. C'est quand vous avez Sosoli Sandaï. Bisika on a télémis, c'est ça Bisika madame. Nous là on a pris ça, nous là madame. Pourquoi une bénédiction est allée pour tarder? Parfois Bisika on a télémis. Bisika on a télémis. Bateau c'est pour côtoyer na bango. Bande pour là, milliers d'influenceurs saka. Bande ba influenceurs saka. Oko le bateau ka ngena za na longa jamais. Mbuma ya malamu na ya malamu na ya popola et fanda bisika mokote toujours ils vont contaminer bande ko na biso to yena ko sala choix nzambe apesa biso bato malamu des bonnes personnes qui ont des bonnes connexions de votre connecter ba spirituellement to atteindre ba objectif na biso nzambe akosa kate leso ka lobi akokisa yango eza biso na moto zela ka distrait likambo eleka biso parce que tozozanga bososoli tosenga nzambe bososoli ya kososola bisika ya malamu na bisika ya mabe bato ya destiné tozala bato ya depote tozala connecté ngai leso na telemi liboso na biso bandeko nanga ezali grâce à pasteur Emmanuel parce que à travers lui Dieu l'a utilisé bandeko ebele tozalaki na bango lelo bakoma kotunanga tellement osala ndenge nini nazalaki mutu moko nazalaki timide na bandeko koloba te mais lelo nzambe azali kotelemisa nga nazali kokoma même pour édifier ndeko moko le pape amen c'est force et ça la force na ngai te nzambe ne a utilisé à travers son serviteur asa mutu ya connexion spirituellement pour te lelo nzambe akoma kotelemisa salela ngape yango bandeko na biso toluka bato ya destin nzambe apesa biso bato tozala connecté na bango po te tokota na destin na biso tozwa oyo nzambe azali kopesa biso tosimba bapromese na biso ezalaka na masapo te ezalaka masapo te nzambe alobaki ya kopambola nga nzambe alobaki ya kobikisa nga nzambe alobaki ya kobatela nga mais kaka yo ozozwa yango te c'est-à-dire na quelque part oza connecté na bisika malamu te oza connecté na bisika malamu te moyen lipamboli na yo bien promesse wana ekokisama ezali te bandeko na nga nzambe aza nzambe atika moto te afokisaka mpe moto te yo nde esengi na yo ososola yo nde esengi na yo osenga nzambe discernement otika oyo nyonso ozomona ezali obstacle mpo te yo okoma osimba babénédiction na yo nzambe wana azali nzambe akotikala nzambe il est le même hier aujourd'hui tikete nzambe wana apambola biso nzambe wana azwa nkembo nzambe wana akumbama tokotelema biso nyonso tosenga na nzambe merci merci jamais sunganga merci Seigneur na oyo na yoki nzambe na mona loboko na yo yondo zali assurance ya vida yondo zwanga en charge yondo batela ngai yondo sunga ngai na kombo na Yesu tobonela et parmi les autres choses à nzambe na bikamwa merci pour Dieu nzambe merci pour la maloba na yo nzambe Seigneur maloba oyo nzambe ebima kama te nzambe epambo la vie ndeko moko azala sauvé ndeko moko azala béni nzambe ndeko moko azala transformé ndeko moko nzambe akoma na destiné na ye nzambe azala connecté na moto destiné na ye nzambe pote nzambe promesse na ye eba kokokisa na Seigneur ozali nzambe Seigneur okotika na nzambe papa simbola loboko na yo touche nzambe ndeko nyonso akolanda video oyo ndeko nyonso akoyoka Seigneur apambola na nzambe ozali nzambe okotika na nzambe papa mosusu lokola yo azali te nzambe yo nde moto ozwa biso en charge nzambe yo nde moto obatela biso nzambe opesi biso bapromese na yo nzambe tikete bapromese oyo nzambe eyeba kokokisama na lomoi na biso ezala masapo te nzambe biso totemoigne monene na yo biso tokatela monene na yo nzambe ozali nzambe Seigneur na kombo na yo papa tokesi Alléluia. Amen. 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 Vous savez ce qui se passe ici? N'a pas voulu nous dire. Maman, nous avons fait 8 ans de ministère. Elle m'a jamais demandé qu'elle a dit. À pousser. Azala humilité moko. Même quand il y a ça, elle le fait. Je décide, je dis voilà, non, on t'est bien, on est bien, et la joue en haut, la chair. C'est toujours comme ça. C'est par là que nous avons dit, maman, que l'humilité est un moment d'ingrédient et nous allons sur le qui pas ensemble. Tant que ça, aime bien, on s'en dans la deuxième chronique, la 7, verset 14. Elle dit que nous sommes au côté de la chambre.
Maman a calmé Paul. À s'humilier. Il faut toujours la s'humilier. Même pas dans la mission. Tu n'as pas appris les choses, tu n'as pas appris les questions. Moi, je vais aller dans le réel de ta part, à terre, paix, ça va mourir. La raison pour laquelle on dit, ça, c'est quoi ça? C'était un royaume. On peut s'habiter. Mais ce moment-là, il y a un respect de ça, papa. Est-ce que vous m'achetez ça? S'il vous plaît. On a besoin de courage. Attendez-moi, cher. Papa, on a rayon. Au moins, nous sommes là, j'ai dit, nous sommes cher. C'est tout scooter. Dans l'image de scooter, vous avez monté au sommet de la scooter. Vous avez scooter, plus ou moins. D'abord, il y a 600 livres à l'époque. Au moins, il y a l'image. Tu achètes ça. Parce que moi, je suis mis avec politesse. L'humilité précède tout. Quand vous êtes humble, Dieu vous élève. Amen. Et voilà ce qui vient de sortir aujourd'hui. C'est une bénédiction. C'est pour dire que son azate. Papa Dieu va t'avoir la attaque autre jour vous doutez. Donc elle peut faire ça. Amen. Et il y a une personne qui va être bénie. Amen. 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 Amen.